Nalembi mobali na nga koboma nga likolo ya chocolat. Ba biberon na ngai elalaka kaka na, na monoko na ye. Nayebi te soki nasala ndenge nini. Abigail, navanda ndako moko na mobali na nga. Mobali na nga abima na ntongo akende na mosala azonga ndako 17 heures. Oyebi ke soki natali montre namoni ke kala mingi te 17 heures, motu ekoma na kosala nga pasi, nakoma koyoka nga nyonso mabe. Soki kaka akomi apesa lisusu mbote te. Donc soki akomi ka mbala moko amemi nga na chambre chocolat. Soki tobandi olia chocolat bongo chocolat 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 soki tosilisi chocolat ba biberon na ngai oyo kaka na monoko na ye elalaka bongo ti ntongo ekotana na ndenge akolamuka ke mosala soki aye lisusu 17 heures tobandi chocolat ntango naoyebisa bino chocolat soki tobandi chocolat wana chocolat wana tokosilisa omona ba, ba 3 heures ba 2 heures soki tosilisi biberon elala kaka na monoko na ye abigaili nalembi nayebi te soki nasala ndenge nini navandisi mama na biso nayebisi mama na biso mama azomona ndenge ovandisa mobali na nga te mpo asola na mobali na nga navandisi bakamara na nga nayebisi bakamara na nga bakamara na nga baoyebisa nga ke bango kutu bazoluka bazala na mobali lokola ya ngai me nga moko naokoka lisusu te mpo nasili nzoto mobimba nakonzi moto ekoma kosala nga mpasi ebongo biberon babiberon na nga ndenge esalaka nga mpasi ozwa ata ide te tala kaka nalala donk soki natikali nga moko nde nazalaka bien Soki ya ye de desert ti ntongo etana yango kaka na monoko na ye. Abigail nasala ndenge nini? Na continue na libala oyo, naboma libala oyo, nasala ndenge nini mpo nalembi, nakovivre lisusu boye te. Nanu mpe toboti na biso te. Nakosala oyo nyonso tosala, nakolia chocolat oyo tolia ya chocolat, mwana mpe azoya na ye te. Ebongo biberon na ngai ndenge nakoma koyoka yango. Nabeti lisolo kaka nde babetelaki ngai yo. À vous les claviers, vous partagez, vous s'abonnez, vous likez. Merci.